Psaume chapitre 10, le verset 1er. Alors que les psalmistes disent, Seigneur, tu es vraiment loin. Tu te caches au moment du malheur, pourquoi? Cette chanson est écrite pour ceux qui traversent l'hiver spirituel de leur vie. Venons ensemble, nous allons parler à notre Dieu. Alléluia. Combien tu comptais pour moi, tu n'aurais pas dit rester longtemps en silence. Si tu savais combien tu comptais pour moi, tu n'aurais pas dit t'éloigner de moi. Ta manière de parler influence ma vie. Saint-Esprit, soutiens-moi dans mes faiblesses, dans un murmure. Eza kota ya mama kuna banoko ba sauter nani akuna ko pasa na bana ndeko na mais marqué ba longola biso na ndako awa to longwa to zi place au mama kipa yeba ngo ndako ko futa manango mero do ba obine ba lobaki batineli bino ange ça veut savoir ange ndeto kanisaka ange tam susu po mona ange lu monzamba batineli ozeli na ba maseke na sima mapapu to rien ange ozaka na mapapu kizaka mutu moboyo yo faut comprendre que o azanzambe o atina mi pa nzambe tani si bafani na ya kanisa la ebino ya olisi la chini non na kanisa em so sengi deuxième fois ko loba ko silika mona ke yebisinga bi soku osengi nga ko bayete boza bana bosenga dans les malama bosenga tikala mingi te na bakini oyo pesa ma Nicole ebele biso ko nga biso devant na biso pesa ye na temps biso to na lote obilo biso ko sala to buna to zong c'est la mère ata un jour na vie comprendre mona zana mère wa mutu moboye biso na bolamu maman sali biso na continuer ko sala photo zong silango ta ba tout moso esime journal lo bango nga mutu to edanga ta na lipa ni na vie na nga na redevable envers ye on est tambala boya ba tout neti obiti to no na ngiringire mère moi ndo pesa biso ba mikate moso boleki si na kutengi mona kutana na mwana na victoire bakoma abakom bona ebiti na bosa na tuna na mona bona victoire mobike joine linga na makanisa mère wa zeso oleka maka mwana yaka zwa mikate bukini so na ke Dubai kuna luka ba mama na ila bonta bisa ba Dubai bano banaki tout le temps mutu no point sindia vive binde na reva Dubai sko na zube na Dubai bona maboko na kene na kutata nyongwa misu ye mobeza wa sumesiko ye bango faut calculer ka yo Dubai ngo ozimu to memo kuna naza mutu amemanga na tibolima ye mutu amemanga wana na Dubai avanda kuna ye uta Australie aye Dubai wana to kutengi ya zongi na ça on pas mal kasi yango un problème te mais il faut on va pas bénéficier de ça voyage tant au Kebo il faut dire 600 na sumba bilamba na yo teka so yo bilamba ka to faire moi comme bilo moi mike bige on a moni tout voyage na ki bilo moi na rozonga moi pièce de richesse tout côté bilo moi pièce de ou lobi fait bien pour mi tout ka lo teka ma bloko rolia. Ça va? Ouais, ça va. Et c'est bien. Non, il y a un souci majeur. Il y a un souci majeur. Ok. Parce que il y a un bébé là, c'est ça. D'abord, j'ai ma soeur, mais elle est encore à la maison. Et en fait, aussi, ça, on est ici là-bas. Merci, c'est mon temps. Ok. Je ne peux pas imaginer qu'il y a un tel pas la vie. Non, c'est pas ça. Et puis, ça n'est tu surprise, tu vois. Et ça ne vient ma case. Je ne sais pas si c'est un défaut ou une qualité pour moi. J'aime trop. Et je me donne à fond. Ah bon? Oui. Et nous avons fait mon octave à choquer Béné. C'est un peu ça, mon bon banque ça. Nous avons banque. Je ne sais pas, tu sais, hier c'est dans la tombe, demain c'est dans la gestation. Okay. Là où nous sommes, entre toi et moi, c'est le présent. Donc nous devons parler du présent. Et puis le futur appartient à Dieu. Tu as été peut-être auparavant déçu. Tu refusais, mais qu'est-ce qui t'a poussé? C'était quoi? La petite vient en mangeant.
Ok. Bon, je ne dirais pas que tu m'as acculé. Bon. Tu m'as poussé à t'aimer. Ok. Voilà, et je me suis retrouvé. Arrête de dire ça. Je me retrouve, voilà, je parle avec toi, et puis voilà. Mais tu as quelque chose de si particulier en toi. Ah bon? Et je manque de mots. Je ne sais pas si dans le lobby, tout lobby kunanga. Je pense que je t'aime aussi. Ce que je ressens, je crois que c'est l'amour. Bah oui, je ne Et peux puis, que Eza Malusona Linga. Non, ne dis pas ça, ça. Je te dis ce qui est vrai. Eza Malusona Linga, na Linga na hôtel. Ah, tu peux nuancer cela. Non, je te dis ce qui est vrai. C'est ta première fois d'aimer? Oui, c'est ma première fois. Tu n'as jamais connu un homme? J'ai déjà connu, mais aimer c'est différent. Bref, aimer, donc tu n'as jamais aimé. Je n'ai jamais au sens aimé. noble du terme. Oui. C'est maintenant que j'aime. C'est une grâce pour moi de t'avoir connu. Voilà là où se retrouvent les noms de ma sœur. Grâce. C'est une grâce pour moi. Je t'aime. Je ne vais pas te répondre que je t'aime aussi. Avec la parole. Yagabi. Bonjour, Mathieu. Bonjour, papa. Yagabi, Gesho, hein. Ça va te yaya. Gesho, mobile nanga. C'est ma soeur, Gabrielle. Elle s'appelle comment? Merci, comme ça s'appelle comment? De nature, on avait timide. Ya solo. Nous, on est des Bangala, il faut peut-être être timide. Timide, donc, on a moins d'abord comme on pousse en aboyant. On est là, na bête, on a moins déjà beaucoup mis. Sanga. Non, c'est une façon. Tu timide, tu es bête, tu as makasi. Ah, il n'y a pas timide. Yagabi. Il n'y a pas timide, balonga bimana betu te, balonga na betu te. Yagabi. Il n'y a pas timide. Paix à couleur, balonga na betu te. Yagabi. Excusez. Papa, excusez. Non, je comprends. Là, mais là, on a un minute. Classe. Yagabi. Non, ça c'est bien, mais on a une classe. Il y a une classe. Oh, non, c'est un gâté. Non, c'est pas un problème. On va trouver la midi. Classe, parce que je suis là, 4 ans. Je suis malé, c'est pas grave. 8. Obi? Yo, mais là combien? Tu as un mélange. Tu as un mélange. Oh, suffit, c'est combien? Attends, 8. Très bien. Un, c'est à combien? Il y a 1500, 1500. 500 fois 8, ça fait combien? Fois 8. Nazo e batté, na fois 10, na eza 15 000. Sur le moli D, 10 000. Hein? Surtout tu na nini? Pourquoi 15 000? Sur le moli D, ça le quoi? Ça le 12 000. 12 000, d'accord. Téléphone a un peu display, quoi, et bébé, qui est panzana qui. ezalaka te eloko osali ozoyeba mokolo mosusu yo obenganga nazala na volant osilika na yamba oyoka makelele mpo nasalaki ka 5 minutes na répondaki yo te nazalaki na volant sikoyo yo ozalaki na ndako pourkui bandaki kodécroche bapele nanga te teyebisanga mosantu teyebisanga nanu obandaki koyamba bapele nanga te pourkui omoni nazala so nakomi na poin na silikela yo so nakomi na poin na silikela yo nayokaka mawa mais sikoyo kosala biloko moko te nga na silika ndeti na minute oyo naza na mposa oyoka explication naa na mposa nayebisa yo oyebisanga pourkui obanda oyamanga te yango naolinga naloba mama pardon nalinga te okoma na poin ya osilika surtout kanda na yo epa na nga eralokola kaki ebeta na matoi na nga mama. Est-ce que ntango obenganga mama oyebaka signification okodécortiquere nga eloko nini ezala na kati ya mama? Mama aza moto azalaka motema monene, mama aza oyo alimbisaka, mama aza oyo asupportaka, mama aza oyo akomprenaka facilement. Mais eza makambo mosusu mama kokomprendre yango te yo oyebi ke eza na makambo mosusu o mama akolimbisa te ya na makambo mosusu o mama
Et quand ça les passe, yo yebi, ngano to yebani, et le qu'on a loba, o yebi ango, mon tema no yebi, mon tema n'a pas yebi ango. A torti la raté. Au moins ni maman soit lingi yo ko tortirer yete. Bolingo za bolingo. Bolingo mama na mwana, obi ndenge zalaka. Ngo kasango. Non maman. N'ayebisa ko toujours yo ndo remplaçant maman nanga. N'ayebisa ko toujours motema nanga, espoir nanga, vie nanga nyonso. À part Nzambe na 16 ans na boko non. Na souhaita ki te ko rater l'appel non. En fait nazali na ndaku téléphone ezaki na ndaku ngazaki libanda na osama misala mikemi. Question na koti na moni appel manqué. Na se plonger na musana bando sa air na zonga na moni appel manqué limbisanga. Et zonga soutema. Na yebi ke téléphone eza pembe na. Oui, c'est parce que na bando sa musala libanda. Ozala na nani? Nazainga moko. Ya fifi pe na R10 bazalete. O rappela ki na dépôt. Limbisanga maman. Yango ndera munene na saki. Nalingaki na silisa na mendo sala pona rappeler yo mais o limbisanga pardon. Maman. Yebisanga ozaki na nani obanda osala nini? Non. Pona yebi yo ata o raté l'appel nanga ata na buto rappela nga. Non, nazainga moko. Na yebi très bien. Ko quand même na ba parents oyo ba boti. J'étais vraiment toute seule. Nazainga moko. Nazana mutu te maman. Soza na kana na yeba, soza na esengo na yeba, soza na problème na yeba ka. Mon santo, problème ni ozana. Non, problème. On a pour résoudre la côté. Non, problème exact maman. Problème exact mukiete, ata mukiete. Na yebi ki olinga te nazana inquiété, olinga te nazala na. Acte yo sali so na la posamo. Maman besoin que ça m'a bien mabete quand même. Ça on a côté zéro recomi mais comme il sauté. Il me sanga nazaka mwana. Pardon vraiment. Pardon maman. Tu vas passer pour la musique. Maman tando tikinga. Maman. Bolingo ça va bien. On a moi bolingo ça va bien. Il y a aucun conseil. Kasi bien moni bolingo balingaka lero so linga mutu tout droit. Faut linga mutu na motema. Ozo comprendre? Ba bolingo so tozo salaka oyo mutu alingine mutu te malinga mutu na bimisaka ye ate ko mela ate ko balingi mutu te. Hein? Mais yo so linga mutu ta eleko so que ça exemple pour là. Yandingi. Oh là là na mutu linga te chitongo. Nga souffra na ngola. Ya. Kana kenda ka ngola. Na zotala ka mbongo. Ya gabi. Papa kola na mutu chitongo. Ay mso alinga kango boya kangio boye. Tala kangio boye ko kangana fo linga ete. Ondi maka mo pepe na zolo. Ya gabi wana ngola. Tika nazo zona nga mbongo. Bat ba mo na na tambola na otangola mituka na osala boye ndaku na nga soko ye obangi mena butu. C'est comme la boutou sur côté 5 heures etana. 0 heure, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures. Nazo yebisa yote. Si bol kenda ko linga fuko za ka président. Nazo yebisa ndeko na bino wa. Nazo yebisa yawa, sumuto yozo linga fuko linga. Angola eraza kuna ata lingi mutu takanga motema la pungi tite. Bongo. Aya binga za felo. Binga za felo kwa. Ngata pona shida, fona sepenata mukie. Eza ko souffrir na yo so vino mo bingo ko souffrir. Toke wapi? Mais tu dois la tite. Oh, tu dois be nzi atoya. Tinde toke rendez-vous no avant yo to bandi no ku komela bakati si to rendez-vous yo katsa po yo zo komate. To ebiso ke to yo zwa yo. Olobe zo bomba. Mama tika no telefone. Tika makambo. Exactly. Kasi kende bot pa bolingo ngoti. Yeke bi niveau to bande déjà omela. Na ebisa nga kaka boye sava na déjà zokota. Muto obanda banda ozela. Est-ce que to omela ko cop na ye? Botikela nga ngati. Muto moni moyen tabi. Faut pas mona ye ba libérer biso. Ba fona mona ye. Kasi botikeli nga pe yanga o yana binot. Kasi yo ne tala ka to kende. O kende te.
Pour qu'on peut te donner, on a essayé de t'indiquer. Mais ça, non, tu kenda pas. Oh, kenda te, yo kanda kenda Oui, on peut s'amuser mutu baba zo na tineti na. Oh, na ndeni liboso pesa bayo zo ndeni. Liboso pesa bayo zo ndeni. Oh, ni nango. Ebite, tu fais ka to so na biso. Ni nango. Mobaka te. Omoni moko ah. Oui, aux santé za bien te olingo ke place esprit zo boya batika ka grâce. Santé des habits to esprit de boy. Moté mais simbati. Mais santé na bien. Karine toke. Et monter maté mtetambola. Toke. Maman toke no ebinde na lati boy no mérité au vendre place climatisée non ko. Tozala ki déjà kuna. Tozala ki kuna Gabi mwana mobali na obia obimisa sute. Eloni boyeli. Toke yi. Mais quel est l'engagement là yo zo? Mo pe basala ya omoni ba fia na misato bakufaki. So moni muninga oboya okende place nzoto ya kilo batikaka. Car yo nzoto leza kilo, ezala da kilo comme ça on peut peler tokende. Non kete. Monter même tes kilo comme ici nzoto. Karine to okende. Etika ba jebu zo bana. Etika ba jebu okende. Ya Gabi moni na boya copte. Engagement yo zo aki. Na mela savana 4. La femme de parole. So on dit mal il faut ko kisango. Na mela 4 na melika 2. So bota mo misato so muninga lobi. Ya. So ki boza misato mibale ba poni nzela se yo pe pona. To kuta na likamte pa biso da to wuti kuna to ye to kuta na likamte. Ko kuta na likamte que ça accident pas mal. Na minute to ko lo to a 4. Sko 3 to ndimi. Majorité tokei carré. Non OK na ngati. Karine okende. Azoka bien te na komona Ya. Baby eso ya Gabi za na kopo bien vraiment ya na ngai. Saka na ngati kopo na ko tamula moi. Kopo bien. Sia. Na ko kama kama bino oyo te. Che. Wa ta 6h la muki ka okay. Kete. Ka toke pardon. Maman. Ya toke. Tanga boya cop. Vanda na ya ya. Alors c'est data ya na olingi te. Ya Yo combien famille mano simbate. To uti to yo sepeli. Combien famille mano simbate. Pe mite mano simbate ka jour akopa bien. Toke iko ya. On a mite me simbate. Et simbate ka jour akopa bien. Makambo eleke belé na mokilo. Na kamne. Yo ko banga mokili eleke. Kali lelo ko mo ba fima mbeleke belé na mokilo. Makambo eleke belé. Belé ba fia na ba kufina mai. Ya. Okay, biso ke ndia mai. Ba fia na ba bima ki ba kufita la makambo eleke belé. Tala, on va kufina mai biso ke ndia mai te. Ba ba kufina jeep wana. To na ta jeep te. Makolo pona kopa $1000. Okay. Voiture ba sala ka accident yango. Koke to ke to bise a ya pesa to wana za jeep. Est-ce que tu expliques bien? Non, oui, ça mère ni. Mais où t'es où est-ce que tu es? Alors bini. Maman, en fait, avec ça comme tout passe, il y a ce qui toka moi mais tout le monde moi explique ça comme na zeni. C'est T1 c'est ada una mbali Tiaza mbali. Kuna mbali. Azo zimite. Azambali. Non. Il faut me dire biso zara rien non amona te mbali ni jamais. Ya ya pena mambo mbali. Azambali. Azambali. Donc makambo yebisanga ke aza yemo kaka. Ti ita pena ya as exemplaire fort. Donc mais pourquoi ce ngaudi matin? Oui, na yebi ke na sali mabe na za mama. Bakangela mama kana tina suka te. Yini mutabanda ki makambo ngo nga za mama ngala ko boya bino te. Na linga bino makasi na zo bino ko ba na ngai. Yebi ku tulo te mama. Ayex no. Na mo Atula ko yebisa no. Non, mais na alu bagaki azuka bien te. Wana yebisa no. Te aussi sur le moti. Lo ya lo ba biso gazuka bien. Abika zuka bien. Ese mama za libanda bi yebisa na bien. Donc eloko mama. So bakazuka kolimba. Na e 2 tours on a mama libanda wana isina te akokobima te azuka bien. Bon, nana mapeka napesa keka conseil étant que maman nabi ko so comme grande fille so qui
Donc, maman, ça maman bête pour maman ça colis. Moni tchao mabe, mozo sala maman mabe, maman batanso. Biso to abana na yo. Maman to abana non. So amekosala mabe. Biso so akene loko ya mabe. Biso moto telemela. Awa nyaka sola no a comprendre te maman. Ndio zo biso na charge. Lelo tozo vivre a kolia na biso na mutu na yo maramu nyonso. Ensuite jour de so na R10 na bi. Notre soyez sur mon maman. Vous avez un ange vous avez signé la biso. Biso na famille na biso, ba rejeter biso kota banoko, kota famille à papa. Vous avez ah biso bien un ange. Nga soko panga bien comme Moïse. Cadeau du ciel, no ya yo nakana. Donc so poème ça, on a droit au gagne là. Et soit tamoli mabe parce que ça moi na. Si, ya mona gagne là. Oui, maman, on a droit au gagne là. Capone sou gagne. Ceux qui gagnent ah olobake oh. Donc na ogangele pona mbona piaka domote menaza mama na oningala la sabino kanzela moko malamu. On peut ça biso déjà. On peut ça kai comment? On peut ça na kata ba relation ngo ya kosunga bino bon. Ah, kata relation. Ah, moi ça azo constater mais par rapport au kata relation biso la wata ba mama ngama nazo bimisa. Yo te intérêt na biso te. Yo te maman. Atika obete mnata solo côté. Nicole, il le jamais. Yo baka ko. Allo belote. Doza ne pe na mbali. Asa no mbali. Ye nga unesi ye olinga te singa te mama bolingo. Mama kiolo bilio. Mama gangila. Kiolo bilio. Parce que na moni nene biso to ki moi na se. Mama kiolo gangila. Gangila epinda. Obima. So gangile mama obima. On a moni na pese mutu makasi. Moni bo. Intérêt na biso mama ka. Ami mona. Eh. On va pas tirer maman kata ko so. Quel non yebise ka. Est-ce que le côté a envie en yaki. Le bani lo moti. O gangila mama faut yo mama yo mo gangila mama. Parce que biso to kwa jila wa. Et ça quoi. Maman ni ko kuzana beito te mama site pe mama. Yo mo gangila. Bah, nga mona ki te ngoni mutu swaza na kanda batika ke na kanda wana apo na edite na loba no ndenge nini yo kantsingane na sa awa commerce nga na bandaka o mituna na ote ya nanga abandaka commerce ndenge nini nga na bana oteka ka biloko ya mike nazwi ba bikini na teki na déficit une semaine nazwi boudin na bandi na 1 kilo ya boudin na déficit pa nazo mata na komi pa na ke na nga bandulu na sombi fufu na ye pa na ke bateke na sombi makala na ye pa non. Tout ça puisque dans l'émission on peut s'engager $50 de studio. Yo kana ngala ebiswa po. 50 na pesa. Là les studios papa chéri pour mon combo bima. Obi est-ce que ba mission to ba boaka ko ba yebaka? Ba yebaka identité no ba yebaka suksi no. Ba moni ola tiketa kitoko, ba moni ola ti pantalon kitoko, senga kitoko, ba moni mbinga mobali. Ba zupe ba boaki a po Firenze. Les parfums de bonne odeur. Les parfums de bonne odeur. So la parfum wana, ba bina pesa ko. Apo yo na vie na yo lukate na o détailler yo. Ndenge nga na bandaki commerce na ndenge nzamba pambolinga. Siko yo. On pesa yo combien? Na peso ya pesa nga bo na pesa. Na peso bo. O koko sala fierté lelo so nga na kufie bisanga. Ya o décevoir ngai. Ah? Ya o décevoir ngai. Eh. Yo bimi nga na landi. Na sima muto ate. On a ligue là. C'est moi 50. Juste pour soin wa mai monta wa miseba o yemba. Bon, sur ta staff. Sur ta staff to continuer mi te moi mai ka ko payer moi mai moi carton je sali. Na 50 balles. Mama tika na buku na yo. On y charge wana siko ndo wanga ngai. Yo ku foti ka ngana. Yeah. Yo ku fata. Bato ba komata na Jésus résurrection yo za parmiti. Alors ba ngo. Les qui n'ont pas eu $50 à Kede et les autres cas. Apo o sisanga e amoko maloba. Et ça la nga pasile msusu. Nana leki ya mobali. Lelo nga pe na ko lemba. Yo po zui.
mais nga moka na lukaka okendeka epa bamusicien babwakaka yo na opeso $50 peso na peso 50 na otika so opeso te bayeba bamusicien yango baboka so yo te mpe na okende koluka bamusicien yango ntina ke koluka jibe esika azali na studio nayebisa ke abwaka na yo te soki kutu amoni yo abenganaka yo parceke oza na yo gayard moko na koyeba mayela moto eza mozaka boy fatigue olingi koluka te kanga yabwaka mpona mbongo te abwaka ko mpona mbongo te nayebi oyebi ke mpo osombela obima staff te osombela mwa mai banini mpo bamono nde twana mbongo te ma change te oyelanga 50 pesanga 50 mpe ya suka yango na mpe ya suka ezaka pasi pasi na motema mpo so na osunga bato mosusu pourquoi pas nasunga ndeko na nga me ndeko na ngango tika na biloko achange na mbongo kasi natela mbati noke nasengeli banda te ali nzoto mabibi ali nzoto tika elongana anzoto mabibi kasi banyomena yelanga 50 nzoto ali nzoto mabibi komona moto mbinga bo nzambe oyezaka na susi babwaka ye me bato bapesaka mbongo babwaka bango baye bana bambongo te bataille eza bataille ya bapota koko tambola kolandaka bato. Mon amour, s'il te plaît, est-ce que c'est pas bien ce que... Non, tu es toute belle là. Le boy quitté, tu m'avais beaucoup manqué. Toi également. Je t'aime, mon amour. Moi également. Tu me manques beaucoup. Moi, je ne fais que poser des actes. C'est quoi? Qui prouvent à suffisance que je t'aime. Ah bon? Oui. Si c'était réellement que tu m'aimes, le Gongoyat. Le Goya quitté. D'abord, je présente mes sincères excuses. Merci d'expliquer que vous avez le téléphone. Toi, comme vous prenez un hobby qui est Mikolo. Tu sais que moi, je suis trop jalouse. Et c'est le anniversaire. Nous avons le bêta, et puis, heure de pointe. Pourquoi dis-moi pour là? Oui, pour toi, je peux me sacrifier. Au polyponanga. Karine, Karine déjà dit. Naye, Gaye, Naye, la Karine, Wayoka bien, je vais chanter. Bonjour coquette, pour te soigner. Qu'est-ce qu'il y a? Zano l'escalier kwa kitina na mfana. Omo lo ki mamba lo neni. Ngalo kwa kitina na mfana ngai. Ça va? Ki mezana ngo ya. Ya bof. Je vais chanter. Pour te soigner. Maman, qu'est-ce que tu as été? Il y a combien de été? À quel point? Maman. Bien. Nani non. Eh, on va gagner tout ce que Obi? On va gagner. Oh, tu vas bien en nos comments. On ne peut jamais commenter parce que. Mais oui. À mon nom déjà. Quoi n'y ça? Pour ça, au Bible, le Bible, nous endez musus. Oh, ils ont là que ça m'a déjà. Taille mon nom le basuni. N'y ce que le bail le bail. Ça va toi? Et que je suis makasi boy. Oui, oui. Et timidité signe. Non, souvent Nabi n'a pas toujours. Souvent je suis timide. So mais c'est des romans le bal. Oui. T'es celle bien. Y'a besoin. T'es besoin d'ako. Ya Gabi. Azo senga. On senga ba $5 mona zo yeba te banda bande ko ya senga ko. Kata groupe ne mo bobo mo nga pe jour na senga nga senga. Onga groupe on a te? Ya solo. Na WhatsApp atinya message abi so to kutani na nzela. Tambola senga nga malam na milekela na mikene ko mipesa. Aza sham. Na pe ko mikutanela. Aza sham. Yeke songa ni nakela no mo ga ya Gabi pour la matina. D'accord. Eh bien. Bo timide yo asu timide mais linete elongwa te. Ah, coquette, bien si ça m'a mal. Pas sous timide, faut pas que tu long, on se met ça avec les temps, c'est bon. Ndeni grâce à ti kende. Coquette. Oh Karine. Yana grâce te. Na retour na grâce pas yana été. Ya ke chola la ki atola la inanda. Ah tu soma ma grâce. Te mais olale atola la inanda. Aza bien, aza bien. Avant que mon grâce. Aza bien. Avant que tu na grâce te. C'est pas grave, c'est pas grave. Oh Karine comment nié ba camarade nao? Non, grâce, c'est votre ami. Mouta bonga kana sima mouto, est normal. Mouta pas bonga c'est pas grave. On a lobby. Grâce à quoi pompo le long ça bon. Vous voulez vous chamailler à cause de moi? Non non non, à cause des grâces et la santé. Les autres me passons l'éponge pour la ONU surtout. Ndeni. Ndeni. N'importe qui sont quoi? Ah, t'es pas
Karine de Kenon connaît moi ma bé. C'est bon. On dit tout comme on y est baninga. Yon comme to be on ko yamba passe. Sur la WhatsApp on la connexion. Ça titi. Oko sangoma ko mi ko ma connexion. Va voir ya Gabi. Ya ki soko sati loko zo longolanga yo ndio zo dégager. Nabi non. Ko sa ngote loko zo dégager nga. Na yaka ana vanda na ko va pe banda 10h 10 minutes na za l'aise mutasa le roi dégager nga ati. D'accord. Bo sonye loni. Wa moi c'est à moi mobile. Mutabonga kala sima muntu. Foka pamba boye mtupe ko kaino pe ko yeba ete. Ezala noka bo ya Gabi eh. Vous savez comment dégager nga mo bonde ni na bona so encombré. Ya Gabi. Comment ko dégager nga Gabi azate? Okosinga Gabi aza pona kende na Gabi aza na chambre. Ya Gabi azate. Ya Gabi azate nga na obela mtondi mati. O dégager nga po ani Karine. Obimi c'est timidité na nga. Ah, o dégager nga po ani sani. Obimi c'est timidité. Bo eza na ngo bongoti. Eh, na kena nga. Pardon. Je n'aime pas passer, elle parle trop. Elle est trop loquace. S'il te plaît, pardon. Ça va? Tenabité, beaucoup mis on dirait binon de beaucoup miko nanga. Nga comme il est qui na bino bo vandi singa le quoi toi na tribunal. Aya Fifi. Toi na tribunal té. Tout ça va aller qui non. Bien sûr que charge na biso zo moi mais tant moi na mabe to côté. Mabe c'est quoi zani? Mabe non c'est ça, Nicole. Maman wana o azwi biso. Yo mo yebi to mo benga yi zabenga Moïse na benga yi ange. Asa vraiment enjoyé au moment opportun nzambe na bité yo zela nzambe apesa biso na sakiti biso pour comprendre que faut nzambe moi kita na manza kana ba kiti na ye pour comprendre que ye mtu ayo visiter biso mama wana na visitation o ba chrétien na mtu o samelo nzambe ati visitation yi wana ya Fifi tizela ya tika biso moni lelo moi je parle pas trop na zo place na toi ba lekino bien sûr mais moi je suis un homme na vision de monter na yo mama na mo expliquer sur le mabete alobe yoka comme moi yango zwi par na ye non na zwi par na ye parce que yana biko capricieuse okosilikila mama batu pona nini so zela akata biso ma création na minute yoki mais ça problème te vie na biso za maboko ya nzambe ya Fifi mais za nzambe te ya Fifi oh c'est mutu alobi ke azana pona aider nga ndesko vie na nga corps âme esprit nyonso e comme pa na ye lelo soki mama barata a aider nga te na ba mama belé Nana mama Fifi Kadisha zawana mwasa papa Alpha Kiala mokonza bandal. Aosunga ngai nana mama Brigitte Olambo na Liège batika ngate ya Fifi. Oh, batunyo solobi. Oh, Brigitte batutu ba edaka bien sûr que oui. Il faut évaper le mot opportunité et il y a 2-3 fois dans la vie. Yo kan saka tous les jeunes zamba lotindika baba tout le bibasa la ba charge maman maman bakata yepenza pour permettre ngana yo kasi nzamba ngo anzaka na ngamu no ka chaque jour donc nzamba azaka na ngamu na biso tous les jours après ça go opportunité non olobi mabe va t'excuser maman mukolo a se déplacer vraiment utinda kone a eti awa oboyi ko bima na mutema moko excuse les autres oh menga no mona muzana omoye problème ni ato sepela makamla nga télé le Fifi alobata lobit likamni ezozanga yo osenga maman Nicole pardon maman gagné a reprocher yo so maman reprocher il faut yo silika ayepe ana lopangu uvana ndako oboyo bima te sa maman yo lembi c'est pas normal yaya balobi l'humilité précède la gloire mititi ça zamba otombola yo mwendenge madame Chichichibola la patronne, ami qui dit so mwende nzamba tombola. Oh et bon na niveau madame Chichichibola. Oh, na niveau na te nzamba pambola na mamna ye madame Chichichibola prêtresse. Ka orgueil. Niveau na ngate ka bongo ka maman. Moyi wana koma na Maroc. Ami ka bongo so na l'international, jogo ya mboka o na benga ki l'international, monsieur le joueur ka bongo ka son niveau na hôtel. O ko pare ngala ya mo mbanga na mo moi. Bon muninga no na tibolima. Nati Bolima ça en Australie. Ah mais non c'est bon ça suffit coquille. C'est pas l'équipe. C'est coquille pardon, c'est coquille. Moi et Nico ça. Tellement que va tu as bête rambonda ba kolo pe. Ah c'est quoi si on est là conseil. Pas de reprocher moni mabe. Laisse tika. Bon attendez. C'est bon, pas de problème. Il y a Fifi Bono ça kananga. Non. Tu me qu'un peu que sur le ba frère na. Mais nabi ça va ici Bono ça nangani. Nabi coquille, bien na Bono ça nangani. C'est bon. Bon mi laisse abino on ndako bon mi lati.
ozanga komikitisa na bieza mabe mama batunda sana mabe nini ya basaliwa oloba mpe alingosunga biso te mama nazosungasunga nake dubai amekaka nake dubai te afune mpa na tikolima oyeba basi bakomprena nga personnellement bon nakomona eloko makambo nakomona miso namona mabe te mpo namoni mamasi na mwa mobali elekelanga te ozo comprendre mais nga eloko nde soki ebomi nga na kati ya makambo yango façon baoluka badégage nga nde virus nde maladie mo contagieuse ode eloko mo ekotache bango soki baya pembe nga soki naloka mafuta mbila na otache adefo mpe botie mpe javel elongo epe te soki boinsiste mpe lambe toboki te nasepele nango te omona yokuta ya mado na yegesho baosa mabala na bango nasaka netika nasoyisa ya mado eye mado dégage nga natuna yegesho grâce boye netika ko on n'est pas venu ici pour parler de grâce oh yegesho oloba makasi nga mais oh timide yegesho oh ye oh timide aloba te timide nandako ba mado aloba te mais aloba ni intercesseur na bi oh yaya oh yo abinga waka timide te so na mesa na su timide pe mone mesani nzoto ya madoko fumuna ndi bode ndakuti wana etala ngati ngasi faso ba dégager nga tala kana ko mtina niveau ko sanga yo yega bia na ndaku ke pa ya gabi nyaki na mapepe tika na mikoko ke no tika ndeni ponga pele ke landi ba dégager lenga ke omoni na yake pa na yi wana siko na ko mona ko mbaje ya madali nga sakana ya na ngasi sa na faso ba memela ngai te ya nona madonde ba nga ba sakana yo te ya na sakana ngana ndenge ni parce que ya madona ebisa ye ba vio ngana eto sala ko to salaka ya madoko pilinga ka ya na ngate mama muna mutala la place où non attends d'abord coquette et le grand ngai na que linga grand frère na yo aussi non toi il va vite au salaka ya on dit que non pesa ya no mutu passe na nini attends ya na ngai ya pona otanga zela aya pona continuer petite na ye zela no grâce biso to ba bula to ba ndumba ya madoko que linga ya na ngate oh mais pour ni tia ndumba to sa ba fina binga ba ya ta yo papa ulo bakotandaka mabala dans ceux qui ont encouragé mana ya pire sœur na somo na quartier asa ki bulapi yo telema na coin avenue ba ozozo e mabala na biboye abala pena ya ya non pardon jour de beta ba solo ala aloba ngani aloba ke za ba je oh et comment ba solo na ndeni on est mnoko mtelo ba bo ye ngana permettre en autant eli bala ne kufa na permettre en te ke ya mada kota na ya nanga ngelo ko esanga pasi karinwa kama nanga so zwi libale ese on a biso nyonso ko ba ndo dégager nga te so vena mobali non genre e ya gabi na ndako ke pa ya gabi donc ya gabi za ite poka na longwana non yo pasi neza ka côté ba dégager côté ba dégager nga ko sa te kama na lelo to tamula na zwi libala alors comment la badinga pamba non Pocket nga ko dégager na woni talinga ti ngala lali lana ya nanga nalingi busoba te koke tosala bavi na biso to bandumba yagesho ya pona otanga yagesho loba te omoni na nyonso wana nayebi ke eza madonde mutaloba te en plus aosuka so loba te se ya no ai te olinge te nga na opermettre yango te loba okabola bango basi balinga mais oui na okabola bango na odiabolize ya na ngai yo ndima yango te wali pas dégager ki loba Karine ya pas dégager yo po yo lalika wana ba dégager yo parce que yene asana ninga ta matanga komi na nzoto ya madonde ni po niveau meme ya mado da meme na yo na hypocrite na chaque ya na ngate ai hypocrite te ya mado za dumba tam sa ko ba ke te c'est dur ya mado arrêter ya mado yebanga moni ya mado yebanga muda yako na classe za bon place avanda ngene za ba ete maka to bima to kende pardon pour la vida kanda matena ovanda parce na kangeli wana yo batsa likolo basi na kangeli banda to na vanda kali boso tele misanga oboni boyano na hypocrite makasi ya madwana na nya recteur to ya madwana na assistant eki pona classe Musapo oyebi kolinga moto ezaka facile te so nazwa bino nyonso kwa bana nga eza facile te moto bato na mokili tokoka kolinga bato te mais soki moto alingi
bakoluka mponi parce que soki ozalaki na posa oyo olukanga na ndako olingaki ozonga jour wana otikinga awa ya ofukama otikinga ya ofukama nafukami nasi mama tande natika lokoti osabote nga oui bien ke naza mwana oui baokoki okenda ndo okende nanga bongo te mama nafukami voire même kofukama osabote ngai nake na pasi apres ntango nakomi na ndako nde nsima yango oye lisusu nange nasola no nini yebisanga basala bongo te mosato olelisi nga ya kati ya motema eza foti na yo te eza foti na nga mpo na mipesa mpo na zwa yo lokola famille na nga chaque fois tozala na kana nga na nga nazala na kimia te chaque fois na obengaka yo korépondre nga te nazala na kimia te naloba na so moye eza te boya bino nyonso tofala na biso awa mpo nazalaka nga moko quand même na vie toa bato ti est-ce que eloko wana ekooleka te naza mama na mama motema monene oui na moto na komprenaki nayoki mpe baréalité mosusu epa bandeko na yo ke nde mosusu nga bana ondima te wana mobali te o wana liboso esalai nanga bien komona koyoka yo ke oza na mobali te esalai nga bien esalai nga bien namoni ke ndenge tosolola na yo ndenge oasiranga ke oza na mobali te esalanga bien ebakisi so sentiment amour ya olinga yo mpe ya kosala oyo olingi naza prête yebisanga eloko ni oyo olingi mpo nasalela yo po etika lokola pomo boye ata tosalani mabe ntango okóma na mpo ya okanisa eloko wana motema ezongi nga mpe ntango na okóma na temps nakanisa eloko wana na nzela ya pont oyo nga na yo. Premièrement, na zongi nasengo na pardon na acte butoleka parce que ako kanati na ndako na lingi nasengo na pardon parce que olaksi volonté na bolingo wana na motema monene oza nango ya kotika akoya mokanga ti na ndako et puis nalobaka ti na sabote parce que j'étais là na boyi kobima na boyi kosola na yo baleki nanga bacomprendre te mama oyo nayamba na honneur comment yo lukanga na boyi komona ye donc faut excuser nga na acte wana oyo ekotaki kosalama na ndako donc oyo naloba eza soki wana posa osalela eloko moko oyo etouche nga oyo ekozala lokola promo entre nga na yo naza plus na posa euta epa na yo yo momeka okanisa mpona mwana nga mwasi mwana nga oyo na adopta mwana oyo nakomisa yanga noki osalele nini po asepela donc naoboya demande wana euta epa na nga naolinga euta epa na moko yo moko osali nga cadeau to surprise mo boye ezala très fort nayebi ke esepelisa nga voilà. Ok pusana nayebisa tokende Afrodicide avant tokende Afrodicide oluka esika nini oyo tokoluka ndako moko tosomba ndako wana totiaka na nkombo na nga na yo tokende Afrodicide tokende hôpital naka na mposa nasomba super moko batia yo mpo botela mwana yango ezaleti pont so oza d'accord? Oui, d'accord.
Oh là là, il est fort. Il faut élouter et pas na yo moko. Poeza makasi, mon qui a makasi. On est bien, le monde qui oui na zukoko. On a nande oza souvenir na biso. Il y a alliance sangana. Tout ça alliance. Vraiment. OK, tout ça mon camp. Psaume chapitre 10, le verset 1er. Alors que les psalmistes disent, Seigneur, tu es vraiment loin. Tu te caches au moment du malheur, pourquoi? Cette chanson est écrite pour ceux qui traversent les vers spirituels de leur vie. Venons ensemble, nous allons parler à notre Dieu. Alléluia. Compter pour moi, tu n'aurais pas dit rester longtemps en silence. Si tu savais combien tu comptais pour moi, tu n'aurais pas dit t'éloigner de moi. Ta manière de parler influence ma vie. Saint-Esprit, soutiens-moi dans mes faiblesses.